Nzambe monene mingi okokiko likolate eitenga likolo mingi ekitipe nasemingi iloleleki okeye Nzambe akavipate asombe mwana ozumuki alimisima yemba bolingwa Nzambe etoliboki ezalina sukate eko yembama seko na seko na basantu yemba bolingwa Nzambe etoliboki ezalina sukate eko yembama seko na seko na basantu oyekoleka emikonzi itokwea abato basambelite basandoni nangombate olingwa Nzambe ekowumela ezalina sukate kolula Nzambe bona bato yemba basantu yemba bolingwa Nzambe etoliboki ezalina sukate eko yembama seko na seko yemba basantu Mama ya ebale apatalo olakasa Nzete yose komeli emotono somokomi Olimola bolingwa Nzambe maemakoka uka Nasaikosi la inoso emaneli Yesu emma bolingwa Nzambe etoliboki ezalina sukate eko yembama seko na seko na basantu yemba bolingwa Nzambe etoliboki ezalina sukate eko yembama seko na seko yemba basantu Amen. Tukufungula kanda na Nzambe na Psaume 34. Psaume 34 esika tokotanga. Banina verset 2. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Nakukumisa Nzambe na ngai na tango nyonso. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Loyembo kozala tango nyonso na bibebu na ngai. Que mon âme se glorifie en l'Éternel. Mon ngai kumisa Yahweh. Que le malheureux écoute et se réjouisse. Mutura mawa ayoka mpe asepela. Exaltez avec moi l'Éternel. Célébrons tous son nom. Okumisa komona Yahweh, tosanjwa komona Yahweh. J'ai cherché l'Éternel,
il m'a répondu. Nalukierongina Yahweh, Yahweh nyolingai. Il m'a dérivé de toutes mes frayeurs. Ye a délivré ngai na maso ma ona zaki na yango. Amen. Amen. Okofanda. Tutangi mukanda na Nzambe na Psaume 34. Maloba ezo ba na Psaume 34 lawa ekubana monoko na mosel na Nzambe monene na komona Yahweh, David. Nzambe alobi l'homme selon mon cœur. Alléluia. Amen. Makambo David akoloba boye alobi yango na bopamba te. Akutani na kokoso na bomoi na ye nde alobi makambo ya alobi yawo. Amen. Amen. No David po asola boye akutani na kokoso. Yango alobi na beri kombo na Yahweh ngai na kati na kokoso alongoli nga na kati na kokoso wana. Alléluia. Tokotala ezalaki nini ekomeli David po ya aloba likambo. Oui, konde kotanga na mukanda na 1 Samuel po tomona mayema komeli David. 1 Samuel 21. Po David aloba makambo alobi yango na bopamba te po tokotanga Psaume 34 na bozindo. Alléluia. Mais toujours likanisi po ni yaki kokoma na Psaume koyemba nzembo wana Psaume 34. Totala 1 Samuel 21. Tala makambo komeli David. 1 Samuel 21. Totangi na verset 11 puis la verset 16. Bon, tu vois même la verset 10. David s'éleva et s'enfuit le même jour loin de Saül. Alléluia. David mokolo wana kimaki mosika na Saül. Il arriva chez Akich, roi de Gad. Akomi na mboka oyo Akich, esika na mokonzi kati. Les serviteurs d'Akich lui dirent, tango ya kokimaka Saül boye, akomi na mboka oyo, bato na mosala na mokonzi balobi na ye, n'est-ce pas là David, roi du pays? Oh, to komona kokimaka mbango boye. Eza David te, mokonzi na mboka. Alléluia. Ezali David oyo te to komona kokima mbango boye. Wana mokonzi akokima mbango akopota mbango. Alléluia. N'est-ce pas celui pour qui l'on chantait en disant, chantait en dansant? Saül a frappé 1000 et David 10 000. Ezali David oyo te baza koyembela nzembo koloba ete Saül mokonzi ye 10 000 mais kasi Saül 1000. Ele ye oyo te David oyo baza koyembela boye kokumisa ye oyo te azokima mbango boye. Alléluia. David prit à cœur ces paroles et eut une grande crainte d'Akich, roi d'Égypte. Koyokaka bato bakolobaki yeba mokonzi akokima mais bato bakotalaki ye oyo te azokima ye mokonzi te. Tango aleki makambo ya basi bayebi ngai ngai oyo nakokima nga mokonzi. Ekongo esali David pasi mingi na motema. Alléluia. Tango pasi esali pasi na motema boye ko bakotanga. Il se montra comme fou à leurs yeux et fit devant eux des extravagances. Il faisait des marques sur le battant la porte et il laissait couler sa salive sur sa bouche, sur sa barbe. David a sali moi lolenge moko atali c'est lokola za mutu na liboma. Alléluia. Po baseka ye penza te mokonzi ngo boni boye. Asali moi je moko lokola mutu na liboma. Ami tikili soye kotanga ye boye. Mokonzi moko abite. Mutu bomenga za mutu na liboma. Botika ye aleka. Alléluia. Moi mayelo David asalaki wana po aleka. Nde sima ye koyemba nzembo Psaume 34 kokumisa Nzambe totala bozindo ya Psaume 34. Alléluia. Donc contre la kati to maloba ni akoloba na kati. Est-ce que ton sosoli? Amen. C'est-à-dire que makambo David asalaki minene na Saul kolo na mboka bangaki. Amonaki mutu akokota akokita na bokita na ngai akonzo bokonzo ya ngai. Saul akomaki kolukana na ye po abomai. Alléluia. La kokima azokima wana bisika yake katika bako monete babi ye yo te mobali yo David oyo baza kokumisa kuna ete David soki aleki
1000 pour na Saoul, 10 000 pour na David. Azoki lukumu mingi. Eza yoyo tako kima boy. Tango a comprendre que yende ba kolobela habite asali mayele. Abi komisho kola mutu liboma. Bo monelo kola kizengi, tango monelo kola kizengi. Alléluia. Botia ekate. Pe ya solo asali bongo na mokonze moko bi tedi. O boyelinga mutu liboma ti. To bolemo bo lekisa yale kan. Nda leki ko kene libela wana. Avancer na kokima na ye. Tala mayele ya asala. Ne avancer akiko yemba nzembo oyo Psaume 34 otogo yekola. Alléluia. Amen. Yoka Psaume 34. Tozongi sikana yuko maloba mutu yekola na Psaume 34. Maloba nini kilo boyi. Na kozwa verset na ye à Psaume 34. Mbisa ite nazwa verset oyo landi. Yoka verset 5. J'ai cherché l'Éternel, il m'a répondu. Naluki Yahweh. Yahweh yanoli ngai. Alléluia. Tango nous avons un problème de temps pour Yahweh. Alléluia. Naluki Yahweh. Kasi la wanga tiki ngai kimete ayoki ngai. Ayanoli ngai. Po Yahweh ya biso onanga malamu ayi mimite. Alléluia. Ayokaka. Ayokaka malombo la biso. David aluki elongi na Nzambe pe amoni Nzambe Nzambe ayanoli ye. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Alimbisi ngai, a délivré ngai na ba pasi nyonso nazali na ba angoisse nga nazalaki na. Alléluia. Tant to lisolo angoisse lokola te oh David pe azwaki ba angoisse azwaki pe mitungisi. Po tomonaki mutu oyo babengi Abraham tatala kondima ye pa azwaki mitungisi. Awa pe David azwaki mitungisi. Wala ninga malamu. David azwaki mitungisi aluki Yahweh. Biso tobiki avant David azwaki mitungisi ezala mutu moko pe lisusu liboso na David azwaki pe mitungisi. Mutu na komona Abraham. Alléluia. Toke ndo tanga na mukanda na Genèse poto soso lete. Lokola David azwaki mitungisi ezala mutu yamba ko mitungisi ezala yete. Liboso yazo mitungisi ezala mutu pe mosusu. Tatala biso na kondima na komona Abraham azwaka pe mitungisi. Tozwa Genèse chapitre 15. Pona kotala ti mitungisi ya David azwi ye moko te nde azwi yango. Liboso na pe ba musu pe bazwa mitungisi liboso na ye. Genèse chapitre 15. Yoka verset 12 ndenge koloba. Genèse 15 verset 12. Awa eza David nde eza tata na biso na kondima na komona Abraham. Alléluia. Zokande Abraham ye pas soki mitungisi. Bible elobi azoki pe mitungisi. Verset 12. Au coucher du soleil, Abraham, pardon, Genèse 15, verset 12. Au coucher du soleil, un profond sommeil tomba sur Abraham, et voici une frayeur et une grande obscurité vers la Séhir. Somo moko boye. Alléluia. Et comme il y a Abraham, mitungisi moko boye comme il y a Abraham. Tokomituna. Oh. Na Abraham pe azo mitungisi. Oui, Abraham azali moto azoki pe mitungisi. Alléluia. Et si quand il y a l'autre bêti biso. David alobi azwi mitungisi. Abraham azoki mitungisi. Total tobi tiens. Nous avons rendez basel na nzambe bazwa mitungisi na bomo ina bango. Alléluia. Solo basel na nzambe bazwa mitungisi na bomo ina bango. Mosala nzambe bazwa mitungisi na bomo ina te tokokamwa ya nzambe ya modeli nini. Mosala nzambe na solo esengela lekela mitungisi. Alléluia. Amen. Poto moni Abraham aleki na mitungisi. Avant to koma na David ba ikepe baleki na mitungisi. Tala ndekolokola Eli, prophète Eli. Avant ina mboka yena mokonzi ba akaba yokani te. Abina akaba yoko bebisa mboka, akaba bino yonde ko bebisa mboka. Ba yokani te. Abali ko bengana na Elia. Roi ko bengana Elia te. Oh. Boni boy. Alléluia. Amen.
tikino eli abeli nzambe nzale koti na mboka sécheresse pe koti na mboka abisino ma parole alléluia lokola nzambe azala ngambo na basali na ye oya mosala nzambe alobaki yango nde esalamaki Eliya yiki suka nango Eliya na bomoi na ye alléluia amen ye moko contre 850 prophètes dans mon Carmel batini tembe bango balobi biso tozala nzambe ya lobi azala nzambe alléluia tala mosala nzambe vie mosala nzambe za vie moko ya makambo be makambo to monte mosala nzambe vanda be kimia bo lokola muto olala matela de te bomo ya basala nzambe zande makambo na makambo sekuse pai makambo epai alléluia amen touti na Dawidi toye komona Abraham tokoleka na kotala Eliya mosala nzambe puissant makutana na makambo na bomo na ye tikilo babenga na ye kolene komi pasi anga boma na mokaye na keriti kuna bamingondo bakolesa ye alléluia amen c'est-à-dire que vie ya mosala nzambe eza vie moko ya makambo na kati na mboka bato nyonso bakondima yo te bandima oyo bobayo te maboko te bongo te bato bakozalaka koloba mabe na yo mosala nzambe oyo na solo nde Eliya ake kotia na tembe na bato oyo 850 prophètes ye moko 850 wana 450 ya Baal na 300 ya Kera na 400 ya Kera donc 400 ya Kera na 450 ya Baal basangani babulisi be mutu moko Eliya ebite ngala zana nzambe solo biso de zana nzambe solo bisoki boye to tumba bakasi mbeka alléluia amen akomi sikala ko tumba mbeka yango bo bengo ya bino nzambe atumba mbeko alléluia amen babeli nzambe te we mbeke tumba makati abi ya bino nzambe tamuso akei pongi hein mais bozela ni oya ngai nde na mo Carmel ye asopi mai likolo ya mbeko ya asopi mai bidi totala makambo ndenge ezali nzoka nde ye liboso akosala makambo wana abongisi yengebele makomi alléluia arétablir hôtel yengebele makomi atie ndenge makomi elobi nde ntango ye abanda kobelela yawe be na mbisa moto ya solo utalola epeli endimisami te ye mosali na nzambe na solo alléluia mosali na nzambe na solo na bomo ifo kutana makambo Abraham akutana na makambo ya lolenge na lolenge mukolo mususu esengelaki na Abraham atumba mbeka akende kotika mbeka ngo mwana oyo aye alikinda oyo moko azalaki na ye wana oyo mwana ya elaka totanga Ismael te me mwana oyo mpenza Isaac mwana na elaka ake na ye boye akomi kuna na momorija nzambe atali motema kondima ya boye nde nzambe abimisi mpate mosusu tobi je vais jurer alléluia qui pourvoit bombo ya mosali na nzambe ezalaka na yiki mingi ekutana makambo ebele alléluia tomoni mosali na nzambe te oyo abandi bomoi neti asukisi na kimia tomoni yango te yango tokotala Dawidi a vivre presque 150 ans alléluia amen bolenge na ye na ba âge ya 32 ans 32 ye wana ti a vivre tiko ke na ba 100 ans 150 ans de David wana kambe na nzambe mabe komela ya kambe na nzambe malamu komela kambe na nzambe alléluia vine juigi kebele tokotanga somme oyo na bozindo komona makambo zolo bana kati somme 34 awa ite ya monene kati somme 34 yokero ko alobi la verset 6 lui quand on tourne vers lui le regard on est rayonnant de joie et les visages ne se couvrent pas de honte soki obongoli miso na epai na nkolo oyoka soni soki moke te alléluia okoyokisa masoni te soki yo obongoli miso na epai na nkolo alléluia quand un malheureux crie, l'Éternel entend
mutu motanga kobelela nzambe akoyoka. Amen, hein? Nzambe akoyoka. Donc nzambe na biso aza imimita yokaka. Mutu kuna na pasi akolela nzambe fo yoka. Il les sauve de toutes les détresses. Yende abikisaka mutu ba pasi na nyonso. Oza na kati na pokoso na kati na mitungisho be nzambe yende abikisaka. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Moi je nzambe za pele bo babanga nzambe. Et il les arrache du danger. Tant on est sur on va na pasi. Oza na kati na pasi obeli ye nzambe akiti asungi yo. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Bota lolengi nini nzambe na biso za kitoko. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Et c'est qu'on mutukani akozwa nzambe lokola ekimelo na ye. Alléluia. Soki mutu akokimela nzambe mutu wana nde mutu la solo. Aza na pokoso aza na mitungisi akimi mbango epa na nzambe. Craignez l'Éternel. Vous c'est saints. Et c'est comme ça vous c'est fidèles. Ba ebanso balingi nzambe bobanga nzambe. Alléluia. Kobanga nzambe ezali bande na mayele. Car rien ne manque à ceux qui le craignent. Et là, comment côté zanga na bo ba kobanga ye. Luc verset 13, 11. Les lieux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Muto ya kobanga nzambe akozanga loko soki mokete. Amen, hein? Luc verset 12. Venez mes fils, écoutez-moi. Boyaka ni bana ngai, boyoka ngai. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Na kotali sabino bobangi yawe. Alléluia. Wana David ndako koma. Na kobangi sabino bobanga yawe. Na kolak sabino kobanga yawe. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Mutuni na sepeli na bomoi. Ete bomoi ya moye ume la seko. Mutuni na sepeli na bomoi. Alléluia. Bible lobi, préserve ta langue du mal. Kanga lolemo na yo ete lo bamabete. Amen, hein? Kanga bibebu na yo ete lo bamabe soki mokete. Esiko elobi na esika oyo eza eloko moko mutuya. Lolemo na yo lo bamabete. Alléluia. Pona ni lo bamabete. Tala ete nzoto na biso bato. Enama moko babengi lolemo. Yango eza makambo ebele. Be eloko moke mekeba. Yango lokola ba Kristo lokola bana nzambe esengeli biso monoko oyo. Lolemo oyo tozatanga nyonso kokanga yango. Liboso ya koloba ifo manyola lolemo na malamu. Lolemo mwa eloko moke me nzambe ke kotiela yango lopango monene minu. Po lolemo soko tiki yango liseki be lolemo ebebisaka makambo. Yango makomi elobi awa te David alobi préserve ta langue du mal. Kebete lolemo esa lo mabete. Alléluia. Lolemo pe lolemo. Makomi elobi gardons nos langues en bride. Toza lolemo biso tokanga yango. Pona nzela lolemo mabebele bima wana. Yokani malamu. Alléluia. Mabebele na nzela na lolemo. Lolemo sesi batu mabebele koleka. Nde tokeba na lolemo na biso. Eloko nini kobima lolemo na biso. Amen. Ndeko na biso Yakobo akumi malamu na tina na lolemo. Yoka Yakobo makambo lobi pona tina na lolemo. Tozali na Psaume 34 na verset na ye o toko tanga verset 14 mais kiko fongola biso makambo etali Yakobo. Totanga Jacob bon tozonga esika tozali wana. Jacob chapitre 3. Jacques chapitre 3. Yoka conseil Jacob apesa. Mes frères, qu'il n'y ait pas parmi vous un grand nombre de personnes qui se mettent à enseigner. Batu bazali belete pona kotalisa, pona kotangisa. Alléluia. Pona kote le banzambe batu bazali belete. Car vous savez que nous serons jugés plus sévèrement. Bisoto kote ya
tokosambisama na ndenge esengeli. Nous brochons tous de plusieurs manières. Si quelqu'un ne bronche point en parole, c'est un homme parfait, capable de tenir tout son corps en bride. Toko kwera lolenge mo pe lolenge mususu. Biso baso toko sumuka na nzela na koloba. Jacques a tel chose était lolemo yokaroko. Verset 5. De même la langue est un petit membre, elle se vante de grandes choses. Lolemo ka eloko moke. Mais comme kumisa makomi nene. Toke bana lolemo. Voici comme un petit feu peut embraser une grande ville. Et là aussi est un petit feu. Lolenge mo kamwa moto moke ko tumba mokili mobimba. Mboka mobimba. Lolenge mo pe lolemo ko tumba mboka mobimba. Yango ka eloko moke. Verset 9 verset 8 la langue, aucun homme ne peut la dompter. C'est un mal qu'on ne peut réprimer. Elle est pleine de venin mortel. Tokeba na lolemo. Lolemo, jamais mutarozo lolemo ete akanga lolemo. Wete lolemo elekera bato toujours. Alléluia. Tozongi esika oyo. Elobi persévérer la langue du mal. Tokeba na lolemo na biso. Wana ne David akoloba expérience azaki nango. Et les lèvres étaient lèvres de paroles trompeuses. Tikete bibebu na yo bibisa maloba lokuta te. Dans verset 15 alobi, éloigne-tu du mal et fais le bien. Recherche et poursuis la paix. Soki otangi biloko David akokoma na Psaume 34 mo elakisi ke akutanaki na makambo ebele na bomoi na ye. Baumu na Nzambe bakutana toujours na makambo. Pour la biso baumu na Nzambe bazali ba témoignage vivant. Alléluia. Baumu na Nzambe bazali ba témoignage vivant. Tomoni moto lokola Elia, tomoni moto lokola Abraham, ba témoignage vivant. Bazali kaka ba témoignage vivant te, mais abazali en même temps ba monument minene. Bible etalisi biso te. Na nzela na bango makambo eleka to koyeba yango. Vraiment ndeko Dawidi alobi makambo ebele. Oyo alobi na Psaume 34, soko fongoli Psaume 9, okuta lolenge ya makambo oyo wana, Psaume 9. Yoka Psaume 9 ndenge osolola. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Na kotsanzola Nzambe na ngai na motema na ngai mobimba. Je raconterai toutes tes merveilles. Na kokumisa bolamu na ye nyonso. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. David akoloba na kokumisa Nzambe na ngai na lolenge nyonso. Vraiment otangi psaume wana, otangi psaume komona kaka ete David akotalisa lolenge bomo ezalaki mpona ye. Oh, eza esengo mingi na biloko oyo David akoloba. Nzambe akomonisa na nzela na David ete mosali na Nzambe ifo aleka na pokoso, ifo aleka na mitungisi, ifo aleka bapasi ndenge na ndenge. Mais kasi soki mosali na Nzambe akoleka bapasi ndenge na ndenge, elingi koloba te ete Nzambe ayebi ete. Alléluia. Nzambe ayebi epi andimi pour to aleka na pasi ndenge wana. Tala mutu kola Yob. Asali Nzambe mabe moko te. Mutu Nzambe alingi mingi. Bible elobi l'homme intègre. Likambo na kokamwa na mokolo moko Nzambe abomeli bana nyonso. Alléluia. Bana nyonso ya Job bakufi mokolo moko. Mais tungisaki pe Job te, ningisaki pe motema Job. Job atikali be Job. Atikali be mondimi. Abite tete lokola bana bakufinga bona tika Nzambe te ya kama ikana na Nzambe na. Job akangi na Nzambe. Job alubi boy. Makambo komele modèle na modèle Job alubi loko moko ya motuya Job alubi mort rédempteur et vivant. Ah, likambo ko kamwa. Yo bato bako sili boy. Yo moko beli makasi biloko nyonso sili bapunji yo boy. Opunzami boy.
moko kumisaka nzambe wana. Alléluia. De pas na Job ata lokola nyonso ya ye esilaki afingaki nzambe. Au contraire, ya kokumisaka nzambe. Nyonso ya ye esili me na motema ne kuna kamika na nzambe. Eloko akikoloba eloko ya motuya, eloko ekamwisi batu. Yoka eloko Job alobi. Job 19. Soto komi na Job, eloko akoloba na Job 19 awa eloko oyo ekamwisi batu. Pe biso toko kamwa likambo ya koloba. Yoka Job. Mais je sais que mon rédempteur est vivant et qu'il se lèvera le dernier sur la terre. Yo Job, toko tuna motuna. Ndenge ni oloba ke rédempteur na yo azali vivant. Alléluia. Job akoloba makambo oyo nanu Golgotha komite. Poto yebiete na Golgotha mokolo na calvaire nde tomonaki mosala ya rédempteur. Alléluia. Na Golgotha na calvaire nde tomonaki rédemption parfaite par le rédempteur parfait Yesu Christ. Mais Job akoloba makambo oyo nanu tokomi na Golgotha te. Tomituni mais oyebaki makambo nini yo Job. Alléluia. Tango Job akoloba boye ezali hasard te, ezali makomi. Liboso te Golgotha salema, Nzamba asaki programme kala. Alléluia. Na Golgotha oto benga rédempteur, na Golgotha ko filokola agneau immolé. Alléluia. Oye saimi na Golgotha toko tanyango na Ésaïe 53. Golgotha yali frima mo Ésaïe 53. Agneau Ésaïe 53 ye wana nde musala ne saimi na Golgotha. Alléluia. Tokotanga Isaïe 53 to monete Golgotha film wana eza Isaïe 53 totala Isaïe 53 bongo tozonga makambo po Job akolo alobaki rédempteur azali nanu tomoni œuvre ya rédemption te tango Job akoloba boye nanu makambo ya Golgotha salimité mais asosolo ndenge nini azu révélation wana ndenge nini. Alléluia. Motuna na biso yango wana Yobo nanu tokomi na Golgotha te nanu tomoni rédempteur parfait te kosala rédemption parfaite mais uti wapi yolo ba makambo ya rédempteur. Moni motuna biso nanu basombi biso te mais yo Yobo yobi mosombi na ngai na ndenge nini. Moni motuna na biso Yobo nana yebiso te rédempteur no akozala bana basili yo nyonso ya yo esili yo moko beli okubitila niveau komi wana mais yo kangi motema te obi te ata kopokoso ata komitungisi ngai Yobo yanga rédempteur na komona yi. Mais futo bituna yo yebi ndenge nini yo komona rédempteur yo Yobo nanu rédemption c'est limite momoni déjà makambo na ndenge nini yo ba moni ona zana la révélation. Alléluia. Nanu Golgotha yeti. Alléluia. Metalaka ikamuningi zali tozali na mukanda na Isaïe 53 yoka Isaïe 53 ndenge koloba Isaïe 53 abandi boy qui a écrit à ce que nous à ce qui nous était annoncé nani andimeli sango malamu epesemeli biso. Alléluia. Qui a reconnu le bras de l'Éternel nani a soso le boko na Nzambe comment tu as solo wana nde Nzambe. Il s'est élevé devant lui comme une faible plante ateme lokola be kasa mo ezangitina comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée lokola mo ezangitina ezaki atane longi. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer notre attention. Autant Yesu bozaki na tina te ko négliger. Alléluia. Méprisé et abandonné des hommes. Batu ba choli ba bokisi. Ba moni tina te. Kutu ba poni biso poni Barabas libéré Barabas mais mutu wana ya kufa. Makila na ye ko eliko na biso pe ya ba biso. Do ba négliger ba moni tina te. Alléluia. Mais yo kakasi. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Mutu ya mawa. Semblable à celui dont on détourne le visage. Alléluia. Mais qu'est-ce qu'on a verset 4? Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. Quand on a Golgotha, il y a biso. Pas si la biso nous yenda combien. Ma wana biso nous yenda combien on a Golgotha. Alléluia. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé.
Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Pourtant, le salama qui n'a Golgotha, ah oui. Po bakwa kotia mutu na likolo na ekulusu te amwe ke oza la bandi kala ba sase ba bandi bazo bonga bango bongo mais ye mo santu ye innocent et ba innocent ake okufa lokola criminel. Alléluia. To choli batu ba choli il était blessé pour nos péchés verset 5 brisé pour nos iniquités le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Soki lobi soto soki meza po yo anyoko maki. Alléluia. Soko tangi piso mo komona ete akufi liwa ya liwa ya anio. Akufi bo anio. Alléluia, bo mwana mpate. Akufi na Golgotha bo mwana mpate. Donc Esaïe 54 53 ekokisami mobimba na Golgotha. Mais nanu tokomi na Golgotha te, Golgotha nanu esalimi te, toko kamwa Job makambo ya koloba. Pour na Golgotha ne tomoni rédemption parfaite par le rédempteur parfait Linkoloba oya kufeli biso. Alléluia. Amen. Asombi biso ne la Golgotha. Mais ndenge yo balo makambo liboso te to sala Golgotha comment biso bigo ya azana torte. Alléluia. C'est que nzamba fongoli mayele ya Job atel c'était ezana muto kosomba. Alléluia. Atoko bi putula toko bi mutu moko kosomba yo azali mutu ngonga nzambe po so tangi mukana na 1 Pierre et consolete asombi biso az atinda mai kosomba biso bien avant fondation du monde nanu nzambe azalisi mokili na sete déjà alléluia amen a préparer Yesu ete ya kosomba biso nebite so to so sur na malamu yobo nanu to komi na Golgotha te avant Golgotha ako bete lisolo ya Golgotha lokola tasa moni Golgotha nanu to komi kuna te mais abeti lisolo ya Golgotha rédempteur to moni na Golgotha biso baso to totali Golgotha to mona rédempteur. Alléluia. Mutu so bongo na biso na Golgotha ko mona rédemption na ye mobimba ako mona ko somba mana yo yobo nanu esalimi te mobeti lisolo na ye déjà. Alléluia. Ezanzela na révélation yobo yo komi boy ozaki mutu na bozu ozaki na bana mibali ebele bazaka kosala ba fête ya ozaki grave yo tikali baboko pamba boye yobo bacholi ye baseki ye yo babite ngai ata koboni na komona musikoli na ngai yobo yo komona musikoli ndenge na to komona Golgotha nzoka nde azali musikoli abandi boki musikoli na Golgotha te abandi musikoli kala libozo te mokileza lisaba azali musikoli mwana mpate ebandi na Golgotha te azali mwana mpate ute ebandeli nanu mokileza lisami te totanga ngona makomi 1 Pierre. Est-ce que toyokani 1 Pierre 1 Pierre 1 yokani kamoyo beta lisolo yo solo mawana 1 Pierre ekopesa yobo raison ya kolobete mon rédempteur est vivant. 1 Pierre 1 Bengi tota isikana malamu 1 Pierre 1 ndenge lubi yoka toba dans verset 17. Si vous invoquez comme Père celui qui juge selon l'œuvre de chacun, sokioko bela lokola tata mutu ako sambisa likambo ya mutu na mutu, sans acception de personne, conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre pèlerinage. Tant que vous mokilo yo, tota mona kobanga pena kolenga. Alléluia. Poezana moko oya kotala makambo biso banso. Yoka sikoyo. Na koyebaka ete verset 18, sachant que ce n'est pas par des choses périssables, na koyebaka ete asombi biso na mosolo yo te koyebaka. Alléluia. Pas par de l'argent ou l'or que vous avez été racheté de la vaine manière de vivre. Tozaki na lobi koma be ya batata na biso ya bakoko na biso. Asombi biso na lobi na biso mabe wana na nzela na wolo te, na nzela na palata pete. Alléluia. Masombi biso na nzela makila na ye, makila na motuya. Biso so ba témoin te makila ngo so pani na Golgotha. Alléluia. Amen. Acheter de vaine manière de vivre pour avoir été hérité de vos pères. Mais par le sang précieux de Christ, comme d'un agneau sans défaut et sans tache. A son bibisona, et le qu'on a motuya, falangate.
meyate eloko songolo pakalate wolote alléluia po wolo bebaka mbongo pe sila kangala mbongo sila kangala wolo pe bebaka mais asumi so eloko eleki wolo na mutuya eleki fala na mutuya eloko ngone makila na ye alléluia yoka siko biblie lobi sachant ce n'est pas par des choses périssables, pas de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la belle manière de vivre vous avez été de vos pères, mais par le sang précieux de Christ, alléluia, comme d'un agneau sans défaut et sans tache, prédestiné avant la fondation du monde. Alléluia. Amen. Nano mo Christ ezali sami nanu te nzamba préparaka ebongo. Ne yango jo balobi te nan to komina Golgotha te solo kuta Golgotha ezali te jo lobi yanga mosikoli ezali. Po aza mosikoli liboso te mokili ezali sama. Nano mo Christ ezali sami nanu te nzamba préparer mosikoli ye moko nzambe Yesu Christ. Alléluia. A préparer te na makilo wana ndako somba biso. Makila na mwana mpate. Azali mwana mpate lelo te, azali mwana mpate na Golgotha te, liboso te Golgotha ezala. Alléluia. Déjà Esaïe alobi te mwana mpate. Yango yobo déjà alobi te mwana mpate po azali prédestiné kozala mwana mpate. Est-ce que toyokani sika na malamu? Amen. Bomoi na basali na Nzambe, bomoi na pokoso. Bomoi na makambo. Mosala Nzambe kolobi te na biki bomoi na nga lokola likola matela na bemu na bisengo azali te. Alléluia. Ata ba Paul to kokumisa mosala Nzambe Paul bafinga maki bacholamaki. Mosala Nzambe asola kofinga mapa ko cholama. Akokuta na makamu ndenge na ndenge akuta na bapokoso. Tala David akokimaka mbangu. David kamunini te eko simba te pa iboy. Okoyi bonenge nini? Akokima ndako koma mkando. Alléluia. Akokima lekeli ye, pase lekeli ye mingi akolela Nzambe na ye. Mosala Nzambe na solo fo kuta na bapokoso. Abraham likamuni te pase leki. Abraham yopo yogi pasi yogi pe pasi na Abraham pa yogi pasi osiko yo nani on ba ete ngara ka pasi denga za baby bisengo yo nani mwana Nzambe na solo il faut regarder na pokoso za mitungisi za na mpasi alléluia eza esengo mingi biloko ya boy pokoso pasi omona yango bongo ne tondima ko za ya Nzambe yango tolobi ete bibebu oyo tokeba yango lolemo tokeba aza mokeme tokeba po soko tiki lolemo beboye satana kofundaka yo solo po kokweya ntango nyonso solo mpe satana kofundafunda yo solo alleluya po satana ye nde mofundi na biso bana Nzambe mofundi na bango ezali nde satana telemaka kaka mpona kofunda alleluya totala likambo oyo satana asali toke na mukanda na Zakari totala ndenge satana kofunda tala mukanda ya Zakari Zacharie chapitre 3 est-ce que toyokani malamu Zacharie chapitre 3 totala mosala ya satana kofunda yango tokeba na bibebu na biso tokoloba nini alleluya lolemo ne kobimisa makambo nini pokeba ete tokobimisi mabe mingi satana mpe atemi wana kofunda beyo tala alobaka aza mwana Nzambe alobaka ye asambela alobaka ye andimela oyo te moto na message oyo metala makambo ya kosala vraiment ezopesa pasi na motema koyoka sango ya boye komona ete bandeko mosu ya mangomba nazalaki na mboka moko ya bakongona kote ya liloba bandeko ya mangomba bakoloba boye di bino mimi mabe na division bolongo bokotela na message biso tondima division biso nde bato na division na ndenge nini yango biloko eko na bibulo biso ebebisa te ebongisa alléluia po satana mosala nene kofunda biso satana fundaka biso nde tokeba na eloko nini tokobimisa na monoko na biso alléluia bibebu na yo keba tobi gardons nos langues en bride tokanga monoko na biso bibebu na biso tokanga po mukanda ya Jacques chapitre 3 lobi makambo polele po na lolemo oyo eza eloko mokemi na mamokeme keba aza somo akozikisa lokola mwa moto moke kozikisa mokili mobimba lolemo oyo kozikisa il faut contrôler longue ne bana lolemo na po soki te satana tembe wana akofunda beyo tala tozwa mukanda na Zakari kota ninge satana afundaka nani alléluia Amen. yoka afunda ta ninge afundaka
afundaka yo to sango oza bilamba bosoto akofunda mpe kofunda ntango otikala bosoto okalakala wana kofunda mpe kofunda tala Zacharie. Zacharie chapitre 3 esika oyo vraiment ezali makambo minene yoka vision oyo. Zacharie chapitre 3. Il me fit voir Josué, le souverain sacrificateur, debout devant l'ange de l'Éternel, et Satan qui se tenait à sa droite pour l'accuser. Nzambe akotalisa Zakaria likamunene oyo. Ketala mwanji na Nzambe, petala mumbu nanga Zakari. Alléluia. Satan pe atelemi akofunda Zakari na mumbu na Nzambe, na ange na Nzambe. So bi ange de l'Éternel eza mutu te. Ange de l'Éternel eza Gabriel te. Ange de l'Éternel ezali Mikael te. Mikael to bi abimaka pona kobunda. Alléluia. Gabriel ayaka nina basango. Aye kopesa sango bi te yo kozwa zemi kosala bona. Gabriel busala kopesa ka sango. Aki kopesa Daniel sango kuna na Babylone. Alléluia. Ye mo pesi sango. Mais eza ange de l'Éternel te. Ange de l'Éternel ezali Nzambe ye mei. Alléluia. Satan avandi wana pona kofunda. Tala bi pepe mutu tamaka mutu akoloba. Musala Satan akaba kofunda ka bandeko. Alléluia. Ayeyi atemi akofunda po afunda musala na Nzambe oyo. Yoka po afunda Josué musala na Nzambe yoka siko. L'Éternel dit à Satan que l'Éternel te réprimande Satan. Nzambe gangi Satan. Yo Satan ikamunini. Musala kofunda funda. Alléluia. Que l'Éternel te réprimande, lui qui a choisi Jérusalem. Ce n'est pas là un tisson arraché du feu. Or, Josué était couvert de vêtements sales et il se tenait debout devant l'ange. Alléluia. L'ange, prenant la parole, dit à ceux qui étaient devant lui, ôtez-lui les vêtements sales. Puis il dit à Josué, vois, je t'enlève ton iniquité et je te revêt d'habits de fête. Nzambe alobi pour ça tana vani na pa kufundaka. Nzambe alobi te muto ba kufunda boye longola ni ye bilamba ya bosoto. Alléluia. Ôtez-lui les vêtements sales. Longola ni ye bilamba na ya bosoto. Bilamba ya bosoto ya nini? Muto na yango wana. Longola muto ya bilamba ya bosoto atika la petwa ala telamba na feti. Bilamba ya bosoto ya nini? Alléluia. Longola na muto yo makambo nyonso mokili etondi ye. Alléluia. Longola mabe nyonso mokili eza na ye o ezingeli ye. Soki Nzamba longola mabe nyonso mokili ezingeli yo otikali propre lia olati na bana fête. Tokani malamu. Alongolo mokili, alongolo ki mokili kati na yo, Nzamba alongolo ki mokili kati na yo, Nzamba alongolo oyo nyonso ya mabele, alongolo le terrestre. Apesa yo le céleste. Alléluia. Alongolo ya nzoto le charnel, apesa le spirituel. Netina ya kolobete donc nenga mona kosubisa. Alléluia. Amen. Likambo lo bamia na Zakaria za makasi mingi. Ôtez les vêtements sales. Bon, awa yo kolongole bilamba salité, okopesa nini? Alléluia. Ôtez les vêtements sales. Donnez-les les vêtements de fête. Longola moto biloko na bosoto. Et la mala bosoto, la ti bilamba na fête. Longole makambo na mokili. Longole makambo na nzoto, pesa ya molimo. Est-ce que toyokani? Longole nyonso ya mokili, pesa ya molimo. Soki ya mokili longwe ozwi ya molimo comme ekela mona sika. Toyokani malamu? Est-ce que toyokani malamu? Na zonga na likomi oyo, na beta sete na likomi poto ko na ngenge kosukisa. Yoka makomi ndenge lobi. L'ange prenant la parole dit à ceux qui étaient devant lui, ôtez-lui les vêtements sales. Longole liye bilamba na bosoto. Alléluia. Et ceux qui va avoir nate. Olongole bilamba na bosoto bayoka ndenge kokoba. Puis il dit, vois, je t'enlève ton iniquité et je te revêt d'habits de fête. Na koleta bilamba na fête. Na longole bilamba na bosoto, na tu bilamba na fête. Alléluia. Commets sur ta tête un turban pur. Alléluia. Ba longolo bilamba na bosoto.
Pourtant vous avez bilamba bosoto satana kofunda mokolo nyonso. Alléluia. Satana musala nende kofunda. Atelemi wana ka po afunda kayo. Soko tikala ka bilamba bosoto kofunda be kofunda. Mais so bilamba bosoto longo yo, on a dit bilamba na fête ya kofunda lisusu te. Yokani malamu. Tango ninyo yo kolonga bilamba na bosoto. Bilamba bosoto za kozanga kondima na yo. Alléluia. Bilamba bosoto za ba posa ya nzoto o tondia. Batalo toni be posa ya nzoto, makamulo tina te. Wane bilamba salite. Efo nzamba longolo yango apesa yo oya feti. Apesa mbuma na mulimo. To tanga mutanga to tanga mukanda na Galatia. Galatie chapitre. Tozalia wana ikanisa yao. Satana musale kofunda. Ayeli boso na nzamba banda kofunda kayo. Akofunda kofunda nzamba tabi tete. Muto yo kofunda boye tikete na longolo bilamba na salite. So na longolo bilamba na bosoto. Haleluya. Na pesi bilamba na feti yo Satana kofunda lisote. Okofunda epo azala na bilamba na salite. Okofunda epo atondi posa ya nzoto tondi yango okofunda funda kai. Okofunda epo nanu ndimite. Soka ndimi nzambe na solo okofunda lisote. Soka komi ya nzambe okofunda lisote. Epte soto okani malamu. Haleluya. Amen. Longona liye bilamba nyosha ya bosoto. Latisa ye bilamba na feti. Bilamba na bosoto edinko loba ete mabe nyonso longona niye. Kozanga kondima longola yi. Kozanga kondima na yo ekotelemisa nzambe te. Mais nzambe asengeli na yo balongola kozanga kondima lo wana. Soko longoli kozanga kondima okomi ekene mona sika. Alléluia. Botami mutu na sika. Notala eloko oyo ezaka Galate toni kosubisa tokende ngamba na kosubisa. Galate chapitre 4 chapitre 5. Eloko Zacharie alobi eza eloko mutu ye. Alléluia. Amen. Yoshua bongo ndeko Zacharie azwi ndoto pona tina Joshua ndoto ekoloba boye. Ete ange de l'Éternel lokola te nzambe ye meya. Soki ange de l'Éternel mwanjo ya nkolo eza nkolo ye moko. Mwanjo ya nkolo eza Gabriel te ezali songolo pakala te. Alléluia. Wana baza bato na bitinda mais ye mei. Atelemi wana Satana pe atelemi. Mosala Satana ni be kofunda. Tala. L'accusateur de frère, c'est Satan le diable. Awa konzamba lingi bongo tabite. Longola ni yebi la mana bosoto. Pese bilamba na feti bongo funde sila. Alléluia. Oko funde boy. Poza na bilamba salite. Longola bilamba salite. Pese bilamba feti. Ko funde sa nini. Esili nye. Pona bilamba salite. Lole mwe wanolo baka koloba. Wanolo baka mabi. Ibanu saka misala mabi. Mais tant on va wane longwe. Alati lamba propre. Atikali petwa. Asa suma be mokote. Lotanga Galate. Wana komona makamuninge yali. Galates chapitre 5 verset Tobani en verset 17. La chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Alléluia. Bisoto lobia wate. Longola ye bilama na bosoto. Ini koloba longola maema so ya nzoto. Ba posa ya nzoto. Longola ye ba posa ya nzoto. Alléluia. Ôtez les vêtements sales. Ini koloba longola ba bilama na nzoto ba bosoto. Alléluia. Longola ye ba posa ya nzoto. Jango eza na Galate yao. Yoka. Car les désirs de la chair sont contraires à ceux de l'esprit. Ba posa na nzoto kese na yo ya molimo. Et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Oya molimo et kese na yo ya nzoto. Alléluia. Ils sont opposés entre eux et kese ni et côté les mélanges. Afin que vous ne laissez point ce que vous voudriez. Vous ne fassiez rien ce que vous voudriez. Bon, ça, la théorie vous lingi. Pour poser notre zamabé. Yokasiko. Si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi. Ceux qui m'ont dit que Kambabini vous en a serré, il est côté. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Bah, pour ça, il y a une autre, vous êtes belé. Quand on a dit c'est ça mon aîné. Impureté, dissolution, ils ont belé idolâtrie, unité, jalousie. Tant que muta ulinga baningate, tant que muta mutura ngambo, waniza baposa yanzu biloko ya nzoto. Alléluia. Misala ya nzoto. Il faut moto yo alongoli bosoto,
bilamba ya salite alongola ba posa ya nzoto. Alléluia. Posa ya nzoto ekotinda oyi na baninga. Oza na jalousie ezangi tina. Yo mosalo be ko jalousie baninga. Na likambo nini? Misalo mabe. Alléluia. Amen. Donc, ndenge tobani na verset 17 tini ngokoma na verset 21 be ya mabe. Eko tio na ngambo na bosoto. Metala oya malamu. Mbuma na molimo. Alléluia. Posa ya nzoto makambo nango mabe. Moya molimo pe makambo nango mususu ya malamu. Kuna neza mbuma na molimo. Totanga mbuma na molimo. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour. Alléluia. Bakuto na bolingo ya solo. Bolingo okosa kosate. Ya bibebute. Ya sela motema. Po nzambe alakisi biso bolingo. Po toyeba ke yo lingi nzambe lingana ndeko no ozomona. Soki ndeko no ozomona lingi ete nzambe po lingaka ete. Ndenge yo kolinga nzambe oyo komona te. Alléluia. Oba ke yo lingi nzambe ozomona te mais ndeko no ozolinga ete. Banana kolinga nzambe ndeko no yo ozomona. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience. Galate 5, 22, la kisi biso ete tala ya molimo. Mbuma ya molimo oyo ezali lokola ete olati elamba oyo ya fete ya propre. Olongwe na bosoto. Baposa ya nzoto nde bosoto. Oyo molimo nde, haleluya, nde robo ya malamu yo olati. Ah, esengo kani oyo. Tozali batu na esengo. Tokotuta to lobi. Autrefois, étant couvert de vêtements sales, alléluia. Nambalo ele kaka. Kolata ke lamba na bosoto. Alléluia. Nous étions la cible de Satan. Nous étions à la merci de Satan, l'accusateur. Kolata ka bilamba bosoto. To monaka pasi Satan ko fundaka biso tango iso. Alléluia. Amen. Ah ko Golgotha yei ko funde si. Amen. Pona Golgotha. Soko bongo biso na Golgotha, to zui la mala biso asika kuna na Golgotha. Alléluia. Bosoto mabe nyonso Satan azako tanga biso, basi a pasoli mukando ezako condamner biso. Asi a pasoli ngi libela, kotana biso masumu te. Justification assurée. Sanctification assurée. Otang le biso masumu te. Alléluia. Amen. Oya ya molimo nde ya biso, oya nzoto tali su biso te. Mutu akala aza su sika te. To sepe na mutu asika. Alléluia. Kati na mutu asika bakuta mbuma ya molimo. Yoyo ozomi na mbuma ya molimo, yoyo wana nde mbotama sika eza pona yo. Alléluia. Mbotama sika eza lokola ete olati elamba na sika, elamba na feti. Paul, nelamba na feti nde solo okenela mona mwana mpati. Oyo kenela mona mwana mpati mbuma ya molimo nde memokuna. Na bopamba boyo kende te. Soki kako tika nelamba ya kala oyo ya nzoto baposa ya nzoto yolo leza pona yo te. Moto nene kotuna tolo kena ko kende na enlèvement na babiloko na baposa ya mokili. Mokili koleka baposa nango pe koleka. Bamona enlèvement te. Enlèvement ezali pona mutu oyo ana mbuma molimo. Longolani elamba na bosoto lata elamba na feti. Lokola te posa nyonso ya nzoto etikala. Alléluia. Posa ya molimo nde esala mosala. Bakuta yo na mbuma ya molimo. Alléluia. Nzambe na lola azwa lukumu akumisa masanjola. Amen. Akumisa masanjola ba po ete kala na kozanga koyeba nzambe tozangi na bilamba na bosoto. Mais sika toyebi nzambe na solo bilamba na bosoto esi elongwe. Alléluia. Amen. Toke kolata elamba na feti. Eko miso na mobali na libala na mwana mpate. Libala na mwana mpate eza pona biso. Lokola te Apôtre 19 verset 7 etali nde biso. Alléluia. Amen. Totanga ngo pona kosubisa. Apocalypse chapitre 19.
verset 7. Autant on prend pour ça, verset sur Kangwana. Proverbe 19, verset 7. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse. Donnons-lui gloire. Tous ces pélatos en essengo, tous pesa en kembo. Car les noces de la jeune sont venus. Et là, mon enfant n'a pas été et son épouse s'est préparée. Moi, c'est Nalibala, ami Bongisi. Alléluia. Amen. Et c'est mon canyon. Ami Bongisi, mais dans le ami Bongisi. Yoka, verset 8. Il lui a été donné de se vêtir d'un fin lin. Alléluia. Moi, c'est Nalibala, il y a un fin lin. Donc, on a été, la fête. Les fins lins éclatants, purs, car les fins lins, ce sont les œuvres justes de saints. Alléluia. Olati boye. La mala bosoto tiko kwea. Pour cause la théorie, n'a pas bosoto la tasu boye, impossible. Ou bien olati boye, ou bien olati la mala bosoto. Biso bi, la mala bosoto zana biso musika. Kaka lokolo lobaba ngina mkanda Zakari kolobete ôtez-le des vêtements sales. Longola niye, bilambo na bosoto. Po kala, tosi pas mangi bilambo ya bosoto. Autrefois, nous étions couverts de vêtements sales, ne connaissant pas Dieu. Même maintenant que nous connaissons Dieu, alléluia. Ou maintenant que Dieu nous a connus, maintenant que nous lui appartenons, les habits sales ne sont plus pour nous. Nous, maintenant, c'est le fin lin, le vêtement de fête. Alléluia. Ah, tout ça va tourner sengo. Nzambe akumisa mingi. Akumisa mingi tout ça va tourner sengo. Toko tala kanga ngamuna liloba. Libanda liloba te. Biso pene liloba, bengamuna liloba. Liloba nde sala musala kati na biso. Liloba nde zwe sika kati na biso. Alléluia. Liloba ezwe sika kati na biso. Po ete soki na liloba te, loko na solo ezali te. Tolongwa mutu ya kala, tongwa mutu ya sika. Tobongwa na solo. Soki na bongwi te, bakokoba kotangelo elamba ya kala. Mutu abongwi te, azabi elamba ya kala, elamba bosoto. Mutu abongwi, elamba akalese elongwe, azwi elamba la fete. Nzambe na lola aleka na pambola bino mingi. Amen. Apambola bino mingi na koleka. Amen. Pona kososola ete elamba ya bosoto eza pona bisoto. Elamba ya bosoto eza suna esika te. Po oyo atikali elamba bosoto, Satana kofunda mikolo na mokolo. Oyo atikali elamba bosoto, lolemo ya ye ekosala ba dégâts. Alléluia. Ekosala dégâts motindo na motindo. Mais mutu oyo alati elamba na fete, lolemo ya ye akangi bebebu na ye. Akoloba pona koloba te. Alléluia. Amen. Ako perdre badroit na ye, akomi lokola mwana mpati. Yango moni ti kino nzambe atelesa exemple ya Dawidi, yazo exception na Abraham, eza na tina. Yini koloba yo mondimi biso toyebi malamu ete Biblia oyo etondi makambo nyonso ya malamu na bapasi na bakukuso basali na Nzambe na kati na Biblia ezali polele. Alléluia. Biblia kotelesa biso te basali na Nzambe na solo baleki na minyoko, baleki na bapasi, baleki na makambo ebele. Tala mutu lokola Dawidi, roi. Po akoma roi wana ezalaki makambo asali boye. Mais lokola Nzambe alobaki kaka Dawidi kaka akoma roi, akomaki roi. Tala libota ya abotamaki. Tala ndenge bazalaki na kati na famille. Bayane bakei kuna amelaka bango fufu akomi kuna boye akuti koleta akochola ekolo na bango.
ya yoke kana ba oh taka muto yo kosani abi musute ya kufinga biso bo nini bitala yo kakate kamwa mutu ko mukuse ah nzokande ye wana ni nzamba kosayela ka David wana haleluya amen osala nzamba komina ndako na bango na bidi lakisanga bano baso bazaliao alakisi bana pa alakisi bana bano suka yango po nzamba tingana tia onction na bana nayo na moko ya bana nayo abi bana nga bango yote mibali bango yo monio suka wake kamoko wana yango yaza kuna mingi na bilanga kuna yakenda kinga kuna melakisanga ye bamona ke kamwa mutu mwa mapekatina te bo yeyo ekawe mapekatina te ye nzamba aponi nzambe soka sa aponi pona libela be David wana o aleki na minyoko ba pasi na bakokoso yende roi makambo nzambe ya makasi yende tango kokima kana na komi na esika yango te balo David yeyo David nde akolela ba pasi wana akolela akokumisa nzambe soki na yote nzambe tala zalaki boy tala banyokola ngabo tala zalaki boy me yo sali ngai boy donc na ndako soko tangi psaume 34 mobimba zonga kotanga psaume 9 po mona ete lisolo ngo liboni okay pe na 1 Samuel 21 komanda na 11 na 16 po so solete likamu ya yemeli 34 nzoga uti de kuna po David afanda banda ko yempo azaki inspiré po afanda banda ko nzoga da kutene likamu da yembi ezala bopamba te basel na nzambe na solo fukuta na makambo soki yo babetela ko maboko okuta makambo te ozamu sala nzambe na solo te tiyo bandika babetela ko maboko babetela David asali mbula na mbula kutena makambo lolenge na lolenge me azali tango nisko kama na nzambe akami na nzambe ona solo bibi bune finga nzambe Job akutana makambo afinga nzambe kuto kote de babi te yanga musiko la zali na mokolo ngo tokomona yo so ngo musiko la bi yanga musiko la zali haleluya amen basali na nzambe vina bango ezali makambo tala lokola Abraham pe na Abraham na Abraham pe tata na konima tata na konima kuta ipe makambo po to benge tata na konima amona ipe ya makambo haleluya akutana ipe makambo makami kanga mona Yesu na nzambe soki mutu na nzambe akutana makambo abwaki nzambe te mutu na nzambe na solo ye wana moyo ko zeta kutana makambo abi te lokola kutima makambo na tika nzambe azaya nzambe bato banso balobaka nzambe bango nyonso baa basali na nzambe te mosali na nzambe ezali oyo aza kosola na pari ya nzambe haleluya amen nzambe nalola pambola bino mingi amen